Mbote na bato nyonso to bakozwa occasion kotala ngai. Ezali ngai ndeko na bino Gâteau Léger na ye lisusu na pokwa na lelo tomeka kosolola mwa moke na ndenge tomisana kosolola chaque semaine na masolo ya bana mboka. Napesi bino nyonso to ba merci, nasengi na bino bosabone na se place bakomi Gâteau Léger. Alors soki nasali ba émission ebanda koya mbala moko epai na bino. Lelo na ye tosolola mwa moke bandeko na ngai mpona bamakambo ezoleka na mboka na biso comme d'habitude. Tomeka kosolola mwa moke na makambo toza komona oyo eza koleka. Ngai nazali congolaise comme bato nyonso tu, soki na moi likambo mabe ezali na komeka kosolola na kobanga mutu te parce que mboka wana eza ya biso nyonso tu. Soki tozomona likambo ezomarche te il faut tomeka kosolola yango parce que biso nyonso tu toza bakolo mboka. Oyo aza plus congolais to oyo aza plus congolaise aza te. Biso nyonso tu ezali mboka ya bakoko na biso, bakunda ba mutolu na biso nyonso tu kuna na Congo. Alors so tomoni lo mo ezomarche te tokanga minoko te tokoloba toujours po tomeka ko changer mwa ba izaleli mususu mwa ba makambo mususu oyo toza na yango ya mabe. Ngaso lelo na ko intervenir susu po na moni ba makambo ndenge ezoleka totali na makambo oyo ezoleka na niveau Congo ya ba marche na ba soulèvement populaire. Bandeko mboka na mboka ndenge eza wana bato na bato ba respectaka oyo etangami mikolo na bango ya indépendance. Le 30 juin ezali mokolo moko oyo ya maseki te oyo moto akoya na ba makambo na ye aya kosala ba n'importe quoi. Le 30 juin ndenge eza wana ezali fête indépendance mpona mboka. Neti tovandi na ba France na France epeza mokolo nango oyo bakomemoraka bato na bango oyo bakufa le 14 juillet. Ndenge eza wana chaque le 14 juillet ezaka maseki te eza fête nationale. Eza mokolo oyo basoda na bango bakufaka oyo bato na bango bakufaka oyo makambo na bango ndenge ezalelaki alors basala yango le 14 juillet. Biso pe na Congo ndenge eza wana tosala yango le 30 juin. Alors le 30 juin na biso oyo eza fête ya indépendance o mokili mombeyebi ke ndenge eza wana le 30 juin nde ezalaka fête ya indépendance oyo bato bakufa ba martyr indépendance bakufa po na mokolo wana le 30 juin po esala biso lelo ke tozalaki toza indépendant mokolo bato bazwaki indépendance. Soki totali ba Lumumba bakata bango mike ti lelo ebemba Lumumba place ezali eyebana te po kaka na libération ya mboka na biso. Lumumba soki totali bato ebele bakufa ba martyr baza ebele eza makambo maseki te bandeko. Bakoko na biso bakufa mpona ntina balibere mboka wana na maboko ya ba mindele parce que tozaki ba esclave ya ba mindele. Ba mindele bakata bango maboko, bakata bango makolo, bakata do bakoko na biso bazalaki na liloba koloba te devant mundele. Alors courage oyo bana mboka mususu bazalaka wana babite te tokovivre kaka boyete. Tokovivre kaka boyete kaka na esclavagisme. Il faut to sala nini tolongwa na esclavagisme oyo. To senga indépendance pa ba Belge. Alors yango wana nde basenga ka indépendance moko le 30 wana. Mais tango pe le 30 wana tango basenga ka indépendance wana ezaka ka pe ofele boyete. Bakufaka ebele. Alors yango wana nde muto ezali fête indépendance bato bakufaka eza fête mo eza mokolo moko sacré. Eza mokolo moko sacré oyo biso tokolege na bana na biso ke ezali date historique ke mokolo tozwaka indépendance na Congo oyo ba Belge batikaka biso tokomaka indépendant biso moko na bana mboka ti mokolo na lelo 59 ans après ba Belge batika biso bandeko eza mokolo osaka na ngote. Ndenge nini biso toponaka mokolo ya soulèvement populaire ka mokolo le 30 juillet eza ko saboter ba martyr na biso. Eza ko saboter ba martyr na biso. Pourquoi pas? Pourquoi nazo comprendre te bandeko na ngelo ni biso tolingi. Mboka na pe ndenge eza na indépendance wa mokolo le 30 eza kisekedi te mutapesa ki indépendance yango. O biso tokoya ko telemela mokolo ngo tolobi ke eto ke no sa soulèvement populaire mokolo le 30 na ndenge ni. Bandeko to changer na date to luka na date mususu ko changer pour na ko respecter ba martyr na biso. Eza date moko historique o biso to ko legi yango na bana na biso nde hymne national na biso eza ko senga. Hymne national na biso lobi na biso ke le 30 juin jour sacré. Jour o eza immortel. Bandeko
tozonga na bato montant tozosala makambo mosusu tant tozobimisa bamakambo mosusu tozosala tozalaka na sentiment te nga mpe naza kotuna soulèvement populaire yango mpe eza ya nini mpe soulèvement populaire yango soki mpe soulèvement populaire soki mpe marche yango ekozala mpe marche yango ya nini parce que dimanche mpe ndenge eza wana babiro nyonso te eza ya kokangama soki tozolobaki makambo ya cour constitutionnelle yango mpe dimanche esaka te sikoyo tokenda bamemo ngo tokende kopesa nani ezalaka te moko tozonga bato biso moko toyeba eloko nini tozosala bandeko na ngai toyeba biso moko eloko nini tozosala mboka biso moko nde tokotombola mboka na biso fu toza na respect ya babiloko mosusu so tosala na biso soulèvement populaire yango atati bavandredi boluki ata moko mosusu akosala me eza na date historique te oyo bamartire bakufa oyo bato ebele bakufa baperda bafi na bango ti lelo oyo bafamille ebele baperda bafamille na bango ti lelo bamona na bango te likola le 30 jours wana alors biso sikoyo bato mosusu tolingi toya kosabote mokola le 30 jours doki to négliger bamartire na biso wana bakufaki konte ezali date moko bato basepelaka na mokolo na babike mokolo biso tozwaki indépendance nde mokolo biso tozwaki indépendance nde mokolo biso tokende na balabala tokomi kosenga soki indépendance mosusu deuxième indépendance nga nazo comprendre te soulèvement populaire yango biso tokosala par rapport à quoi na likambo nini parce que bainvalidaki Daniel Safu bainvalide badépute yango nde sikoyo biso nde tokozala wana te tokoki osala tokende osala soulèvement populaire bandeko ya montant tozosala makambo tovandaka toraisonne mboka wana eza ni ya Martin Fayulu mboka wana eza ni ya Mbemba mboka wana eza ni ya Kisekedi mboka wana eza ni ya motu mboka wana eza ya biso nyonso tu tosaka basentiment te parce que nga na omona eloko nini oyo ekosenga teke tokende kosalaka basoulèvement wana soki tokende kosalaka banini wana mpona invalidation bainvalide bato me bato wana lelo oyo baza kosalaka bamarche wana baza kotambola mpona badepute wana badepute wana bazosala mpona intere motu te bazosala mpona intere na bango tomona na parlement wana ata basaki motion balobi ke bakitisa mbongo baparlementaire bango nyonso tu baboyaki parce que motu na motu atelaki ke biso bato koti sika boye na tozwi mbongo ngo te boya kokitisa ngo bokitisela biso mbongo baboyaki bango nyonso tu engaki ezaki soki ezaki mpona intérêt peuple banga baloba baprofesseur bafutaka bango mbongo moke baenseignant bazwaka mbongo moke bafonctionnaire bazozwa mbongo moke bon tondima tolongola mbongo na biso tokitisa wana tonga tolobaka ezaki intérêt ya peuple mais lelo lokola Daniel Safu aza te bato wana mosusu balongoli badepute yango nde biso tokesala soulèvement populaire mpo tosoutenir bango ke bazonga bakende kuna bakende kosiéger na parlement eloko biso tozosala toyebi yango te eloko tolingi toyebi te mboka wana eza ya Félix Tshisekedi te mboka wana ezali ya bakoko na biso mboka wana eza ya Félix Tshisekedi te ezali ya Martin Fayulu te eza ya Mbemba te eza ya Muzitu te eza ya biso nyonso tu bakongolais alors tokoki komitika kaka ndenge wana teke mpo motu moko boye soki aza victime ya likambo akotisi population nyonso tu lokola boza contre motu wana bolobi ke ye te tosala boye mpo ye alongwa mpo tosala boye sikoyo soki mboka ekoti mobulu intérêt na biso eza nini mpona miniti oyo bozomona nde bamakambo yango ezokendeleke Kabila aza wana na bato na ye na basena na partout lelo soki ezali ke Kisekedi mona mboka longwe Kabila moto azonga wana sikoyo intérêt nini oyo tozala yango bato Kabila kaka nde bazonga wana parce que bango baza na Sénat baza na Assemblée nationale baza partout sikoyo biso tozolinga tokweyisa motu ya mwana mboka mpo tozwa nini intérêt nini tozala yango na kati wana bandeko tososola trop c'est trop bamakambo mosusu tozosala tosala yango na sentiment te mpo tozosoutenir ka bato moko boye mpo baza bato moko boye basangi eloko moko boye vérité désir ne vérité désir nango tokokende na vérité désir nango ti wapi parce que makambo ese echangeaki nango basango basi bandimaki na bango babiki vérité désir ne sesilaki nango Europe nyonso to basi balobaki ke vérité désir ne sesilaki sikoyo vérité désir nango tozokelukela yango wapi tokende na cour constitutionnelle déjà epesaki déjà réponse sikoyo vérité désir nango tokende kolukela yango ti wapi bandeko na ngai ole tosimba na tosanga na biso ntu mpo totonga Kongo na biso tozokoka kosala yango te tozoluka kaka basoulèvement populaire bato bato bakende kokufa kuna babokela bango bamai ya moto bake kosala boye n'importe quoi kaka ndenge wana nde yango tozotonga Kongo bandeko tosimba na totonga Kongo na biso totika bamakambo eza kodivise biso parce que tobandeki koloba biso en tout cas Kabila dégage lelo Kabila dégage quand même na mutu ya mboka na tete wana aza lisusu te mwana mboka moto aza na tete wana aza na signature pourquoi tokoki kosimba na te biso nyonso to toza wana ke bamemba bato nyonso bamoïse Katumbi tosala opposition moko ya malamu mpo tosoutenir mwana mboka
po to salier na mwana mboka po to boto na mboka na biso na totalité na yango parce que to réussi ko zo quand même ata mutu tozu lokwa tozu mwa signature toza na mwa signature bon monte so toza na sima na biso to sangani to kozala makasi to kotambusa mboka to ko déboulonner système o ezali wana o baza na basena baza partout bandeko na soulèvement populaire to kosala yepesa biso nini na sima na yango. Et après ce qui dimanche on a basali ba marche yango et qui marche yango et si le soulèvement populaire et salamité et après to luka susu likambo susu akosala susu po to déstabiliser kaka pouvoir oyo en place mais bino boza bakonzi boza na bambongo na bino boza kolia mais bato bazo souffrir eza pesi population mbemba ye wana asalaki so combien d'années awa na poto bango nyonso tu baza wana ba leader wana surtout bayaka na bango na poto mais population ezotika na richesse ezo souffrir. Bandeko totala na l'intérêt ya bana mboka totala intérêt ya Congo totika kotala intérêt ya mabumu na biso parce que mutu na mutazo luka positionnement place ni ako se positionner ya moto soko mona kaka wana to sala boy parce que mutazo mona ke place na ezalité ya mwazo luka ke positionnement na kombo ya peuple na kombo ya population ke population lobi boy peuple na biso sengi boy non bandeko eza positionnement na bino nde bozo ko luka. Félix Sekedi atandaki mena ye pa mutu nyonso tu abi mutu nyonso to za na posa ya ko travailler ye aboya ko travailler na ye eloko ni tozo luka pourquoi ki motema mabe na biso ba congolais tozo koka kotika ki motema mabe te pourquoi tozo koka kosangana te pourquoi tozo détruire mboka na biso moko na maboko na biso moko eloko na biso moko na mutu wa mboka wana eza mwana mboka mutaza na likolo wana pourquoi biso tozo détruire yango pourquoi bandeko to simbana biso nyoto totonga Kongo na biso za mboka moko kitoko soki to simbani to tongi mboka tala fraude ndenge leki tala corruption ndenge za makasi na tete ya mboka tala ba makamba mabeso koleka mais soki yo yebi likambo za na implice pourquoi ko bakisa te lobi papa koto basaka bo to pesa na mayile to tonga mboka tala mindele baza na unité na mboka na bona likambo etala ni na mboka na bango basaka ba masekite mais biso mboka na biso komo na ngolo kwa ka passoir moko boye place moko boye ya babusoba place moko boye doki ya makambo ko za sérieuté na ebite nation na biso mokoni to kozwa valeur toko lege na bana na biso nini bandeko eloko ni biso toko lege na bana na biso toko tikela bango nini oya malonga balobaki ba parents na biso basalaki boy eza mawa mingi to meka ko changer to meka ko simbana to kene liboso to tonga mboka to tika ba makambo ba soulèvement populaire nana o salisa soulèvement populaire pe na kishasa na pe simbi bato peza babimi peza bayepe basali soulèvement populaire ngo wana peza simbi pe lobby pe makamye soto échanger pe allez Kisekedi pa longwe na tête mboka Kabila pa longwe esima mkoloni nana ngwaza capable osama makamwa wana zaka bambuye mapamba tozo lexaka ba air tozo ko bebisaka ka mboka na biso to luka to tonga Kongo na biso eza mboka na biso bakoko na biso batikela ki biso to tika ba makamba pampa mbo eza ko diviser biso soko otali na Facebook ba makamba baso koma kondima penate makamba football oyo ibenga moni pasi ibenge kutuka ye mokote na Tshisekedi ondie Tshisekedi ne mutakota na kata terrain ki ko beta bali donc soki eloko esimbi allez mutu boye gloire soki eloko ebebi allez mabe kaka epai ya bato wana nyonso tu kongola bosana ka makambo noki ibenga ute ko memela no coupe soki coupe d'Afrique depuis 1900 combien bakoma kokumisa ye ibenge coach bakoma kokumisa ye lelo bobosa na bino nyonso tu lokola ba poli si ibenge ne mutakoteki na kati ya terrain na sobeta bali parce que ce que zaki ke tolo bakeza faute ya ibenge o eza faute ya gouvernement o eza faute ya boy eza faute ya gouvernement parce que ndenge eza na gouvernement pesi mbongo nyonso to lobi na ba joueur banda kala bazaki na ba riere na ba nini nyonso tu bandeko za mbongo te mais cette fois-ci ba pesi bango mbongo bapesi bango mbongo na maboko bokende bosala likambo mais soki baresili te eza te ke bobanda kofinga bato bazo kofinga babétise na kati ya Facebook bato bazofinga bato ça sert à quoi tout ça tokobosanaka biso tobosanaka noki biso bakongolais tobosanaka noki kala mingi te ibenge ezaki kaka ibenge coach lelo ibenge eza su coach te komi ya kofinga non échec eyaka nango likambo supo ko force moni pesimi te tika
Donc eza na tina moko te ya kofinga ibenga za moto tanga moni ke ezo simba te azo sélectionner ba sélectionner na yo zo sala malamu te aluka démissionner na soki moyen ko démissionner ezali to senga ibenga démissionner parce que ezo simba te na makamyo zo zo sala eza problème te mais ça kofinga ete ya kotelema kofinga so bo fingi nde seconde boko gagner soki to fingi ibenge ne to ko gagner. Non, bandeko molimo na biso ya kofinga o congolais za nango oyo na ebite éducation ngo tozo wuta nango wapi éducation tozo wuta nango wapi ya kofinga so likambo ezali neti ngande na zali na likambo ya le 30 juin nga yo na ye na ekoloba na fingi mutu te na ekoloba ke to pesa mboka na biso respect to pesa ba mikolo o neti ba le 30 juin mokolo indépendance na biso to pesa ngo respect parce que na ba mboka nyonso tout dans le monde entier ba pesa ka mokolo wana valeur. Parce que ça mkola ba martyr tozo kanisa ndenge ba kufaki ndenge ba liberaki biso mboka ndenge lelo Congo komi indépendant malgré indépendance indépendant mais malgré démocratie ezate mais toza quand même mboka mo toza biso moko ba indépendant nga yo na ekoloba yango pourquoi yo peso ko molika mama be okoyi koya koloba te okoki pe oyo lobi tina moko kofinga ezate to simba na bandeko to tika biloko ezo ko diviser biso to tika makambo eza ko diviser biso o eza ko porter biso ata implicité eza na litomba moko te yango na yaki na mokona lelo parce que na monaki ke tant tozo tika pe makambo so tozo ngoloba ngo te tozo banga pe mutu te tozo linga koloba te ngoloba te ke tozo ko banga ko mutu moko boyende akoya atie mutu na mulangi po yo lobaki ke soulèvement populaire moko ya le 30 mutu akotia mutu na mulangi azate parce que plus que congolais azate biso nyonso toza ba congolais toza ba congolaise soki na moni likambe tikenga ite na oyana koloba yango oya kotala atali o pa kolinga tala na ete atali te po na so forcer mutu te. Merci beaucoup na bato nyonso to ba kozwa opportunité ya kotala ngai na pesi bino to ba merci na sengi na bino bo s'abonner na se place ba komi gâteau léger bo s'abonner so na sali vidéo e yaka mbala moko epai na bino na pesi bino na to ba merci bambote belé nzambe a pambola bino na bato nyonso ba kozwa opportunité ya kotala ngai Nathalie Mundeke place azali na pesi e ba bisou belé tika nzamba pambola ye na bana place azali na coach na mobile na ye place azali na pesi bino nyonso ba bisou e belé Dadou Mundeke na pesi yo ba bisou place ozali papi Mundeke place ozali na pesi yo ba bisou Christian Tokombe na pesi yo ba bisou tonton milliardaire leki na biso na pesi bino pe ba bisou e belé tika nzambe apambola bino wana tokomi na mbala ya sima merci